Bande Kobalandi, Maman Nicole Oboko. Oui, ils ont dit deuxième partie, la bise dans le bac qui est à Maman Nicole Oboko. Bon, moi, je suis Maman Nicole Yangoyo. Je suis en moto, ils ont dit trois maboke. Je suis en moto, je suis en moto. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Mutu mota kosa okyo soko sukoli pondu o esi la kagu obenini no sukula pondu no kitoko lia eloko o zali sirke lo naza ko lia na kukuta zelo te pe eza propre yango o boya botala nde mama Nicola zo sukola pondu na ye mama Nicola ina pondu na ye na sink atia ko susu mai pour la deuxième fois tango susu mai po a sukola pondu na ye ko lamba pondu boyete sans que est-ce que ma peau bisika est tamboli et où tu de la moulaï pour et comme la biso ah moi man kwa bando suko la pondu na ye atie pondu na ye na passoire moyo oh pondu na man kwa ando suko la pondu na ye quand on la pondu ko la na mo mesa ba suko la pondu ko ba tu mingi o pondu so ko suko ya mo si la ragoute si la ragoute oh so suko li pondu na yo. Attends, ce que zélo, là, on roule en zélo. On est à la tête pour écouter la nuit sur tout ça. La c'est ce que je la fondue là. Je vais la fondue là, malende, malende. Je vais la fondue là. Au moment où il y a un dame yo, maman, il y a la fille dans le jungle. Après, il y a un mot pour écouter la fille dans ma belle. Maman, il y a un oyo, à boire qui est en abindungu na ye asukoli yango bien po akwisa pondu na ye na kati voici na mokolo yeyo akomisika okosukola pondu na ye ngoyo o oza sur ke ozolia eloko oyo eza pro mota kosa oke so sukoli pondu o pondu ko sile lenge o pondu ko sile agu no ngo bo moni mama ni ko ndenga zo sukola pondu na ye aza suko sir ke pondu azo lamba eza na mabelete so ke zala ki ngai ngai miso te sili e ko tika na mayo e bimi so pe zala ki bolobolo so tika na mayo o e bimi ko la pondu na o kitoko azu pondu na ye azu musa na kati ya zungu ne mama ni ko alba ina bino ke biloko na ye oyo akotia na pondu akonika yango te po atia biloko na ye nyonso tu oyo alakisaki bino lokola aubergine yango oyo nazozwa biloko na ngai nyonso tu nazotia yango na kati ya pondu yango natie aubergine na ngai na ndembi na ngai yango oyo natia yango na kati ya pondu yango oyo oyo nyonso tu bomoni oyo na kokota na kati ya pondu na nga po pondu na nga ezala sukali po pondu na nga elemba ozolia pondu ozosentir ke pondu eza vraimen ya kolemba yango mama Nicole atie babiloko na ye nyonso na kati ya nzungu oyo ezali deuxième partie ya pondu na biso yango mai pe na kozongisa yango na moto siko natokisi yango etoka babiloko oyo nyonso tu ebela mpona tia mbisi na kati ya pondu na ngai yango na ye nango na recho mama Nicole alobaki ke akolamba pondu apamba te lelo akolamba yango mpe na mikila oyo ezali sauce na biso ya mikila mama Nicole alambi afiniki nzungu na ye po etoka oyo ezali sauce na biso ya mikila natie mafuta moke kaka po mikila pe ezalaka na mafuta nango yango oyo sauce na biso ya mikila yango sauce ya mama Nicole nde bomoni yango boye eza deja ya kobela
Avec sauce naé, à chaque ango, biloko nous sommes allés la laksaki bino, aubergine, poivron, jaune, rouge, matungulu, aïndem, à chaque mois tanga aussi mouké. Na kacha sauce nanga, à chaque mai, sauce nanga toki ti biloko nous sommes belli. Et sanga ni soko nanga, soko sauce nanga na otiamo na kati ya mikila nanga. Du sauce nanga, anti na kacha mikila nanga. Mais là, on a déjà awa, et ça déjà ya kubela. Sauce nango pe eza ya kubela. Na ko tiango su maite po na lembisa ngo makasi, na ko tika ngo etoka kaka mukie po. Sauce na biloko na nyoso tout esanga. Bomoni o ezali, mikila na biso deuxième partie ya. Mikila na biso soko lini kolamba mikila. Landa kande mama Nicole ala bise, vraiment mikila bi misa mafuta mais so on monique mis ma foute à ébeller au colon la ma foute à naio au colon ma foute à te pour la santé et ça bien te na colon ma foute à ming amour la merci bien aux amis maman Nicole le boko Mikila et amour na kuti amoka na moto po na ti amoka ramu et toka karamu kie au ébelle amour yo maman Nicole le boko c'est quoi yo tous un gib bongo na kati ya pondu na biso. Pondu na biso ya ngoyo. Toche pondu na biso wana po. Etoka ebela. Oye za mikila na biso. Na tche tomate ya pirete. Na lami yoka na tomate ya boate kaka. Oye ya mbuma batara na boate. Tomate ya kilote. Problème sur mon ah nene ça est rouge j'étais pas monsieur linga bleu refait ça la rouge mais maman Nicole il y a mix ça comme ça la barre rouge comme ça pas la barre normal comme ça pas la barre kaka oh kaka et que c'est pela que de ok maman Nicole a ça là on maman Nicole a ça les nos sauces normales et ça qui tout coming la bande maman Nicole la bande en tout cas vous allez décider na kati ah comme ça na kocha le tungulu na yote ndembite poivron te aubergine na yote kubusa na kutia muscade na yote kubusa na kutia feite kubusa na kutia ai na yote na biloko nyoso za na kati ya mama Nicole alakisaki bino na première partie au square comme deuxième partie na biso pona mikila siko toye awa na pondu na biso au pesa li pe deuxième partie ya pondu na biso na pondu na biso pe to kutia ki magie na pondu to kutia ki magie na pondu pe sang zo to sa pondu na yo boy fo o tiape jimbo na yo potong zo lia fo e yo mungwa ya e yo ka na pondu na yo o tie jimbo na yo maman Nicole a suki ke bon mote elle sa ki bile lisu suki maman Nicole a oyo ezali na kati awa na tie matungulu na tie tangawisi ya fraîche na tie na tie ndembi oto bengi spring onion après na tie poivron ya rouge na kati wana nazo tia yango nazo tia mai nazo tia mai pona nika yango bien na tia tomson na biso na kati ya ba episo na tia ai na kati awa na tia ki magi na mai na tie mai
batie mai ah na kati poste na nika yango et nika ma face poso retient ngo bete ko nika ma face te Chaki, pour la chambre de Katia, la Thompson. Oyo eza Thompson na biso na lobeki na sa Thompson na kotumba kata Thompson na ngai ya kotumba na otia pe ai na ngai lokola momesano otia ai na ngai ai na ngai na sangisi na biloko o na niki na zupe jumbo na ngai na sangisi na eloko o na niki yango na lisali noke jumbo elambama na eloko nyonso na zupe jumbo na ngai na sangisi na po na ye kosangisa yango na sangisi yango na Thompson na ngai oyo ezali deuxième partie na biso ndenge nayebisaki bino yango oyo kokisama na kati kitoko je qui imagine à eux maï sauter les